Bosala bafeaturing, donc bosimbanaka na bafeaturing, se boyebi nano miziki te alors. Change culturel. Bande ezalaka featuring. Eferre abeta miziki, il faut féliciter quand même, parce que asenga bafeaturing na bato te. Eya soni, parce que bahomme de Dieu oyo toyebi, bahomme de Dieu, homme de Dieu, bahomme de Dieu de valeur, bapasteur Mike Kalambai, bapapa Coutinho Fernando, basoni Kafuta Rockman, bapasteur Mutombo, bapasteur Mira Miracle, osati ke bahomme de Dieu ya solo oyo jamai omona ovanda na TV, na YouTube boye, lokwa ye komisi ndesi baventure nde bayambi, bapesa biso ba $20, ba $30. Hypocrite te, alobaka vérité. Na temps oyo, mona moma oyo toloba boye, parce que yo ateya biso nini teke biso bachrétien charnel oyo toza boye? Aolendisa biso comment? Aotia biso na place na biso nde nini mpo totombwana? Apesa biso esengo ndeni mpo toluka Nzambe? Mpo baventure ya modèle omoni teke eloko osimba eza te. Omona donc yo moko ovandaka na TV oyo, osala baventure, oloba mama bamusicien profane, taki oza homme de Dieu et en plus tu parles n'importe quoi devant la télévision. Oyeba lelo nini to oloba. Bonne année, fidèles internautes de Club.com, la chaîne d'actualité mine information, ensemble avec les vôtres Bakali Prince, journaliste, artiste et garçon de disques. Merci à vous pour votre attention particulière. Merci, mon patron de la nation, Tonton Bana. Merci, Mangaya Pichou Boss Lady. Merci, la française la plus belle. Merci, Nantes, qui est à la réalisation, j'allais dire, de cette émission. Merci, mes différents partenaires, puis sponsors officiels. Merci à vous, MHLMB Marie-Hélène Linongi Mama, Resto Bar na Willery en face, il y a Stade des Martyrs, na débit juste. Il y a Stade des Martyrs, so outi Kabinda, ozo kende neti triomphal, na débit ka place Stade des Martyrs et bandi en face. MHLMB Resto Bar, eza wana ya grand prêtre mère Marie-Hélène Linongi, bon séjour à Kinshasa. Ya Gauthier Mascotte, azalaka leader ya Londres, l'homme des grands événements, ezalaka ya Gauthier Mascotte. Mama na nga na Londres, ezalaka mama Émilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, ma maman, merci à toi. Et puis, année 2023, nabosana nga naloba année oyo to wana 2021, année 2023, biso nyonso tokovote Deo Grâce Kimbembe, futur député, futur honorable Deo Grâce Kimbembe, tokovote yo na nko. Et puis fondation eza moko, Welpay ya Jean-Paul Welly de London avec sa fondation Welpay, papa na Kenaya, madame na ye kombo na ye Merveline. Merci Jean-Paul Welly de London avec sa fondation Welpay. Et puis merci à toi Yaouli Pensene, champion dans la case à La Rochelle. Je reçois FM Fivette Mayamba, la star. Azana mamba bebele abayi Prince Bakali 2021 et bandai déjà ozawapi. Il faut solo là. Bonjour FM. Bonjour Prince Bakali, journaliste star. Bonne année, bonne année na tout bolanda biso partout boza Clé Boa, abonné to ya Clé Boa. Bonne année na ye moko, mon partenaire privé s'appelle Eric Etola Empire Hirohito. Donc babi Eric Etola Empire Hirohito. Que bon Dieu te garde, que bon Dieu te bénisse plus que nyonso Nzambe apambola yo. Babi na ye tout la Suédoise de Kati de nga moko Merveille Rebecca, la fille de ma mère. Elle patronne à la baronne depuis Paris, moi ça pembe, elle patronne à la baronne. Elle aime Milu Mutombo. Madame Gucci, hein, naza pona bino nayebi ke tosolola masolo, osola eza ebele, mabanga na nsima, tobanda na boulot, après tokokota kaka ndenge ezalaka ya fe ezali. Kofi abwaka ngai. Oui, esali bien, esali bien. Pouvait nazala mwa compliqué, mais l'heure ayambi aza noseke ye makili esimbi, veut dire que oui, azala vraiment compliqué, mais l'heure ayambi yo mpena bovandi bosolola, esalanga mpena bien par rapport yo oyebi. Donc vraiment merci na ye acomprendre que toya bato, fo olingaka bato, bato nde basalaka bato, moto fo ozalaka na bato ndenge bato bakimaka yo mabe. Merci FM, mais au moins tout ça, la lecture il y a 2020, il est très bien avant de côté en 2021, parce que 2021 tout ça na kati nango déjà, avant de côté na masolo nango, mais au moins 2020 il est très bien pour la FM. Ouais, ça va, tant que toza en vie, topema mpe problème ezalaki te, malgré na ebanda ezali moko kanga mwa nini ma mosala yango toponaka bongo, mais y a pas de choix. Tant que toza en vie, famille nanga mobimba, famille presse mobimba, presse ali biso tout na bisika tokufa me tobali, ocomprendre. Donc esengo ezalaki yango wana vraiment. L'heure tozomonana, toza toujours en vie, toza bonne santé. Donc c'est que Nzambe alingi biso nyonso, toza bien. Merci. Tokota na actualité parce que Sheila Mbelu, Sheila Mbelu Kasongo, joyeux anniversaire à toi. Na kati ya Londres, wana Sheila Mbelu Kasongo. L'actualité oblige, tomonaki mwana ya frère na biso Matu Samuel bamutakalize ye. Phénomène yango touta osilisa yango na 2020. Tomoni tobandi ane na début kotala so bamitakala boye. FM, etant que mama, etant que mwasi, etant que femme publique, parce que oza na kati ya monde ya média, message nokopesa par rapport ya mutakala oyo omonaki ya mwana frère na biso Matu Samuel? Ben, ça fait mal au cœur. Mibali bozalaka gentil te, bozalaka un peu vraiment gentil te, je te dis. Peut-être osalama mpona komba mwana Matu Samuel, mposo alingaki ete alinga osala video, atindete te basala. J'espère pas ke bayebanaki te, seke eza relation na bango, bazalaka nango déjà. La nga moto aza ata alongola bolumbu na ye bongo te, alakisa yo, apesa confiance. La yo osengi moto asala eloko, atindeli yo, elobi nini? Ya teke ya moto anga tini, peut-être azalaki, j'espère que aza libanda mboka. Mpe awa me asengi. Asengi comprendre, asengi mpe moninga rendre service ye nango, bafutilité ye nango, basentiment na biso bato comprendre. Mais koma oyo bino lokola likambo moko boye kosambwisaka mitakala ya basi na bamoment oyo ya difficile tovivre. Biso tomona mpasi nde ezoya na biso na mboka, nde tomona vivre na bacoronavirus, to bato bazokufa, bato bazoka conscience te. Est ce que so moto atindeli oka eloko, faut publier mpo kaza mwana Matu Samuel? Bapublier mpona mwana Matu. Yebisanga so mwana Matu Samuel, nga neti nayebi ete nayebi doka eza mwana Matu Samuel. Donc kombo ya papa na ye nde moto eza salu, donc ya ye comprendre. Na bino mpe bana ba homme de Dieu, faut bolinga bozwa exemple to boye teke papa no moto aza chanteur, eza bino te, boza bana ya chantre de Dieu. Faut d'abord bozalaka mo exemplaire. Babilo mosusu folingaka kokima yango, omona bolinga kokima papa bino azalaka na moto mambo ebele, bakombataka ye mambo ebele ebele ebele, akufelaka basi, ekendaka na ndenge moko mabe, na sens ke mpona kogarder pourcentage ya papa ya bino mpona vale bakali. Tika nano aloba, tika ngai omona oyo ebebisaka mosala na aloba ko prince atika okamwaka na ebisaka kanda. Omona soki bosala bongo, yaloka bosali na papa ya bino, bokoli da ba jeune fille, bolinga bobala, bozala bana mengo exemplaire. Namoni kotanga, ozali da bac na yo, ozali diplôme d'état na yo, ote université, tanga classe, nde mobala, mobali na bien, oza kitoko, nzoto kitoko, mosoki nzoto bongo ozwi nango baclient. Nzoto mpe kontaka. Ah oui, ata libele ta nzoto propre, donc monaka mosu amoni bongo alobaka ngaka mwana oyo. Na libala ovimba so aye monene. Te, nzoto propre te, yaya aza mpe moto monene ti omona. Donc mais eza gentil te, c'est pas gentil, c'est vraiment, c'est pas gentil. Osala. Biso te, nosala yango ndeni o osala yango ndenge nga mobali na nga na moto ya biloko wana te. Te, akozala déplacement, asengi, eza mabe te. Nga mobali na nga moto makambo wana te, na makambo wana te ya batelefone mpe ebungaka, comprendre, bayibaka mpe kwei. Omona mosusu boye ayebi telefone, ocomprendre te. Baya mosusu amoni kaka nasambwisa nanga bango, donc apublier na ye bino. Après sikoyo likolo nango tosala ndeni? Na sikoyo kosala babiloko wana mabe, mpo eza sentiment ndenge oloba. Eza nango sentiment ya nango bafutilité kaka, sentiment mosa mobali nde ezalaka. Mais botikala nde kosalaka moto atindeli yo video, opublier wana nde mabe. Omona wana ezalaka kitoko te, mpo ngai ata moto asalinga mabe na bavideo na nini, osala yango jamais na publier. Gentil te. Est ce que ezaka faute ya mibali, mpo mobali akoza na telefone na ye ndenge olobi wana, bakoyiba yango, ou soit moto azwi telefone, ayibi ka code, abeti, azwi video wana, transmettre yango? Ezaka bamibali baya baméchant te. Non, eza na eloko moko boye esalama entre ye, peut-être eza moto oyo atindelaki, bayokanaki te, yango moni asali to. Peut-être moto wana aza marié, aza na mwasi na ye, basi azwa amoni ke atindiki yango epai na ye nde apublier yango, créer peut-être faux compte, asambwisi ye, tu vois, na sens wana. Mais so eza bongo, donc ateyama, azongela yango su te, ataka komba papa ya bango, ataka komba papa Matu Samuel, atika. Merci beaucoup, Fivette Mayama FM. Changeons le sujet. Parlons à présent de la musique. Tomoni, le 18 décembre 2020, l'année passée, bah, Opis Ebimaki, Tomona qui héritier Watanabe, mais c'est le chanteur La Poule, Kabimsaki Miage, Mi Démon, Tomoni, Kofi Olomide, mais c'est Double King, le véritable Boss Mboka, Abimisi Université, chanté par Cindy, Tomoni Fally Ipupa Tokooos 2, Tomoni Ferre Gola, Abimisi Paye, lecture nini okosala na bopis wana ebimaki na 2020? Ba eza miziki ya miziki ebongaka bongo, miziki ebongaka bongo, mutu aza mutu na ye. Nga naza ya Ferre Gola, c'est mon papa, moi je l'aime tellement. Na 2021? Ben oui, oh, ata ti na 2100. Ouais, nga azalaka fan na ye, fan ne vraiment, donc. Journaliste fan ya Ferre? Naza fan ya Ferre Gola. Naka journaliste ya Ferre te, naka fan ya Ferre, na défendre Ferre tant que fanatique, tant que président. Nga na to na monde ya média, nalobelaka sikoyo ye mpo nalingaka ye. Ozalaka récompensé. Ben oui, bisika nga naza moto ofinga Ferre Gola te. Donc elobi teke omoi nyonso elobamake babengana ye, asala boye, asala boye, asala boye, asala boye. Toseka, naseka na nga. Naseka parce que lea mpe nayaka pembeni kolobela Ferre Gola, asollicitaka nga mpe te, comprendre? Atunanga mpe teke veti lobelanga, veti salelanga boye. Ezalaka volonté na nga. Namoni ke bazofinga, bazosala nyonso te. Tant que mbiyaka, tant que fille, tant que bena, donc tant que bena ke moto ayebi makambo yango nde natia motu mpona kodéfendre le padre. Nde omona bongo esimba, so esimba te, me tolobelelaka te. Tant que esimba yango, tolobelelaka. Donc moto akolembisa te, moto akolese nga te mpona tika le padre. Donc misiki ebesi na bango, bato azakumisa bato na bango, nga mpe nakumisa oyo nga papa. Oyo nyonso to babimisaka, totangi bakombo na nazobeta na ndenge akini, bien ke toza na bacouvre feu, mais totambolaka FM na nazobeta na minute. Ofo tuna bato oyo babetelaka ba mpo nana moto aloba te, moto abeta Ferre. Abeta oleka batutu. Po aleka mpe bango nyonso. Alekaki bango nyonso na nini? Aleka bango nyonso. Olandi featuring ya Dadju na Fally te, dégâts. Imambo otuna ngai yango wana. Eka nalobi te parce que bato nyonso balobi. Bafeaturing obeta miziki bino moko te, bono alukaka bato bosala bafeaturing, donc bosimbanaka na bafeaturing, se boyebi nano miziki te alors. Change culturel. Bande ezalaka featuring, mais Ferre abeta miziki, il faut féliciter quand même, parce que asenga bafeaturing na bato te. Olingi trop featuring misiki, bamisi mpe na bino baza Kongo, bayembaka mpe danger mania, bamisi bayembaka mpe danger, baza art. Banani balingi trop featuring? Bato botanga komona bango wana baza trop featuring, koluka kokota kodusola bafeaturing, donc bodiembelaka bato. Po esala bango. Ah ben oui, ah ah, bongo nde elobi ah. Ta neti sele oyaki olobaki non, maître Gims. Sele yo te, neti sele yo te, sele yo Ram, papa mapasa, père double ya na nga. Wana ya na yo. Oui, aseni. Abengi Fally oyo aza lokola Mazembe, Gims aza lokola Messi. Ya nde nini? Na comprendre te. Kasi mpo Messi, Gims abetaki, Fally abetaki concert na Côte d'Ivoire, tomonaki présence ya Gims, et puis Gims a reconnaître Fally abi wana grand frère na ye, ecréé polémique. Sele Scram Poutine, bon séjour à Kinshasa, alobi eza problème te, Fally aza lokola Mazembe, Gims aza lokola Messi, ayotala match ya Mazembe. Elem so azali mpe na budget, asengaki akota concert atala, eza problème te, c'est la famille musicale. Ben oui, aza mwana artiste, aza mwana artiste, abetaka mpe. Bafally balakisa ye banzela. Ke nzela, nzela ndeni abeta miziki mosusu, biso obeta miziki mosusu, miziki abeta mosusu eza différent. Nzela nini balakisa ye? Kasi Fally abetaka mpe wol. Wodong ezala ndeni? Wodong ezala ndeni? Wodong. Oyebi bango te, moto ala danseuse, ozala na monde ya musique. Nayebi te, na tuni nyonso, wodong ezala ndeni? Ka musique internationale. Bo miziki ya lokale na abeta yango, nabeta miziki ya lokale kasi. Bolandi Tokos de te, babi eza wol. World par rapport ya featuring the world, kasi tovandako prince change lisolo. Olandi pasteur Denis Lesi? Wana ya pasteur, taza escroc. Oh! Denis Lesi. Wana eza escroc te, wana ya pasteur, wana moyibi, escroc, ta moto atikoka na chaîne. Asikoka chaîne. Bo chaîne wana ezala ya ye. Zondo ya ye. Ya ye te, moko chaîne wana tone oh. Ya nani? Ye mambo chaîne wana te. Ezala ya nani? Achange mikanda, tika papa achange mikanda, ezala ya ye te, ezala ya ye te, change nde na mikanda wana. Prophète te wana, ofingisa basala Nzambe, afingisa basala Nzambe makasi vraiment. Donc esa soni, eya soni, parce que bahomme de Dieu oyo toyebi, bahomme de Dieu, homme de Dieu, bahomme de Dieu de valeur, bapasteur Mike Kalambai, bapapa Coutinho Fernando, basoni Kafuta Rockman, bapasteur Mutombo, bapasteur Mira Miracle, osati ke bahomme de Dieu ya solo oyo jamais omona ovanda na TV, na YouTube boye, lokwa ye komisi ndesi baventure nde bayambi, bapesa biso ba $20, ba $30. Aza hypocrite te, alobaka vérité. Na temps oyo mo na moment oyo toloba boye, parce que yo ateya biso nini teke biso bachrétien charnel oyo toza boye? Alonisa biso comment, atia biso na place na biso nde nini mpo totombwana? Apesa biso esengo ndeni mpo toluka Nzambe? Mpo baventure ya modèle omoni teke eloko osimba eza te. Omona, donc yo koma kovandaka na TV oyo, osala baventure, oloba mama bamusicien profane, taki oza homme de Dieu, et en plus tu parles n'importe quoi devant la télévision. Oyeba lelo nini to oloba. Mais nakata yo te, alobaki eloko moko eza important. Omoni, nalandaki bapropos na ye, naalaki na Jean Paul Weli de London, aza na Kin awa. Jean Paul Weli de London aya yosala baaction ya fondation na ye Welpay. Jean Paul Weli de London, tolandi ye, alobi date wana le 18 ezalaki date historique oyo akorater, tokomona sort na ye. Eza prophétie. Quelle prophétie? Prophétie moko coronavirus na mboka esila. Bino basana boyebi te kaka mamba musique profane. Oh! Ye aza juriste, ye aza faux prophète. Combien de fois Denis Lesi, ndenge aza bongo, aboma mabala ya bato, abima na basi ya bato, bafemme mariée? Combien de fois ndenge aza bongo? Oza na bapreuve? Oyo aloba na yo, combien de fois ndenge aza bongo ke na vie na ye, ndenge aza wana, azwa bambongo ya bato, esikoka mpe akima. Oyebi, apesaka ye mbongo na stade awa ke basala eloko, bakutana, basala mbula ebete, baninga te, akima na mbongo na 20, akima na mbongo abi boye te. Nga na opia bino te, aza escroc. Yo mona, Nzambe afrapper ye te ntina poso, Nzambe afrapper ye ntina poso. Anga kulia lokola bagine ezoli moi makasi. Mokoni toyeba mpe kende toza boye na vie ke coronavirus esila boye. Mosala Nzambe, Denis Lesi alobi, yo moko olikosa babase na baYouTube kofingisa basala Nzambe. Yo moni, baninga mosusu bazalaki, bapesaki bango banini, epesaki bilobaloba, parce que bacontacte te na nzela homme de Dieu. Azalaka, donc comment nakoloba, azalaka indifférent par rapport à bahomme de Dieu. Mpo nandimi te ke pasteur Mutombo ndo aza bongo bieke Mukuna atelema devant bato avanda na baYouTube, asala Denis Lesi asala. Nyonso wana esala mpasi parce que abike no Fally nde agagné na Héritier, Ferre agagné te. Agagné na nini? Écoute d'abord, na ye na 100 disque d'or abolakisa biso bana musique ebanda ngaka disque d'or ya original. Aye na combien de kora? Aye na combien de trophée? Bo bacomplexe mpo ya nini? So complexe. Kolalisa Fally. So bozala complexe na mutu, bolataka makambo na bino moko, botiaka Ferre à côté. Ferre azalaka na concurrent na banu na Congo? Ferre aza na concurrent te. Ferre aza meilleur na ndenge na ye. En bon oyo Ferre asala na Congo oyo, mpoka Congo azalaka nde kaka moto ya sentiment. Wana ya kala to ya lelo? Ata ya kala, le passé etikala kaka le passé, jamais bachangera le passé, etikala kaka le passé. So bamaison maka esimbamaka na maboko boye ntina suka bakati baFerre Gola, basele babiki nto babindome bashite te. Molopo wana lelo bofinga mpo basi succès eza te, mais faut botala mpe koto bauta ocomprendre. Succès, c'est bien bon, eza ata nango. Connaître que Ferre succès eza susu te. Aza na succès ya sila te. Ota koma Ferre eseka aza tanga koma bayelo kanto kasi. Rediamisi. Tanga Serge Mabiala, tangelanga jude te. Papopi. Sikoyo. Azala kaka. Sikoyo seke baza moto akufi aza te. Tangela Bill Clinton alors, po moto aleki Bill Clinton na animateur na animation na mboka aza te. Sikoyo oyebisanga, yo betelanga maso mo ngai na bata na pongi, boyebisanga ke Ferre Gola nde aza boye, ayembi Nzambe, ebeti kaka devi. Mpo na ngai aza kaka meilleur parce que nalingaka ye na motema, nakumisaka ye ataki mpe epola. Ngai na azalaka toujours fan na Ferre Gola mpe jamais atikala kopola. Babetaka, asalaka mosala na ye oyo ezaki mosala. Neti bapropos wana ndenge ozolobela, komona mpe ake un peu plus loin. Lalandi confrère na biso moko atuni ye par rapport ya baprogramme ya télévision en tant que homme de Dieu, abi aza chaîne commerciale, basérie mpe ya baprogramme ya bafilme pornographique eza mabe te, ye aza hypocrite te. Kasi aza hypocrite te, akota mpe na babalabala, azwaka bandumba na balabala, so aza besoin bandumba, aye mpe na bar, avandi, omela masanga, azobina. Boteya biso nini alors? Nzambe alobaki bokoyeba baoyo ya ye na bilembo. Neti ye aza ya Nzambe te. Ouais, alingi sikoyo adistraire peuple de Dieu. Ocomprendre lere oloba film pornographie, même na baeglise bateya biso na batelefone, tozala nango te. Oyebi, ezala ekotisa po esa otala yango, ekotisa baesprit, bebenga bamari de nuit, ka bafilm ya pornographie oyo. Bamari de nuit. Si basali bateya yango, bolongola ngo batelefone, ezala eloko mo ezala vraiment un peu bien te. Ata osala yango, obi chaîne eza commercial, eso tomona okoti yango mpe ka mpona baprédication na yo, makambo na yo ya Nzambe, parce que oza moto oprêter da serment mpo na Nzambe, ça rien à voir. Oyo otisala biloko, tomona bachaîne ya papa Walesa, eza bachaîne ya Mutombo, ba RTV, ba TRT, soki ya RT, soki nini, MV, so ya papa Sonika Futa, RT ya papa Sonika Futa, tomonaka RTMV ya papa nani oyo komi nani, Coutinho Fernando nde tomonaka biloko oyo azoloba wana. Tomona yango déjà, Prince Bakali, tomona yango te. Comprendre, Denis aza différent na bahomme de Dieu. De badenis asala bango basentiment kaka auta so aningisa babiloko, so asimbango, so wapa ye na baloyenge na ye, banzondo na ye tititi. Ye moni akomi na sikoyo na fin boye. Napesaka je Fonge vraiment raison mpo na ndenge alobaka na ba na bato bazwi yango, bakomi ekomi na batelefone par-ci par là. Mais dis-moi, dis-moi. Dis-moi. Mais apparemment, c'est comme si Congolais mpe, bon, to biso tout to Bacongolais balinga mwa baparti moko boye eza sensible. Bazalaka non sensible, elekeli bango, eza étonnant parce que ya ye akoloba eloko ya bongo te. Donc eza étonne bato, esala mabe. Omona, donc so moto akomi na suka, azala susu, ayeba susu nini osala te. Moni Denis sakoma dani na suka komo perdre sikoyo contrôle yango, luka asala bisasa bilobaloba mpo elamusa zonga. Nzoka nde l'état déjà passé, oza so na temps ozonga te na bisiko ozonga. Nzambe nde ofrappe ozinda, surtout na oloba no ntongo midi mpoka papa mo ngai navandi boye, nga maka bato mpo na Ferre, moninga mpo na Ferre Gola, na maka bato, nabangaka te. Eza moto nakabelaka mbongo, so amanke Ferre, komanke. Soki ofingi Ferre Gola, nga kaka prête amanke yo. Osako mwana Ferre te. Na mwana Ferre te, nasiko fanatique ya Ferre Gola. Ye bafanatique ya Wenge, fanatique ya Wenge BCBG na Wenge Maison Mère, nde bazalaka babunda te. Yo oyebi yango te. Sikoyo oyebisanga bitumba nde ozala mona te so. Ozongisango. Siko ngai nazongisango. Oh, vrai fanatique aperdaka te. Neti ngai nayesa Bagaulois to boperdre te, bolenga na bino te. Prete bamai ya moto etumbelamba te, elembisa asafu. Ozala toujours kaka interte, bosimbaka le padre na biso, tosimba na main dans la main. C'est notre père, ye nde idole na biso, tolinga ye, topona ye. Donc mpo na ye tondima tokata na biso, tozala na biso nde toza boye. Mpoka musique ya Kongo moko te elengisaka part ya Shetani Gola. Ena miziki moko te nayembaka yango à part ya Ferre Gola na bakofi ya kala, comprendre? Poso baKoffi Olomide baloba, Koffi Olomide oloba nini? So Koffi Olomide lelo, Koffi Olomide lelo asila, asila te, mpo aza Koffi Olomide. Musique lelo succès fou. Abetaka partout. Partout, esila, asila jamais. Nde Ferre abetaka partout, voyage na baorchestre na ye, aza teke musicien ya Congo atikala ala na Congo te. Abimaka partout, akendaka kobeta, azalaka concurrent ya mutu te. Bino bosalaka ke oui, sa featuring. Bino bosalaka ke bokomisa concurrent na bino, mpo bozanga baconcurrent. Neti nga, mpona babino ke padre azalaka concurrent ya mutu te na génération na ye, aza de génération ya génération. Kaka papa oyemba le cours mokitani na bango. Sikoyo Ferre Gola Shetani, moto azwa mongonga de baba, yo ozwango. De mokite na baKoffi Olomide, c'est Ferre. Ferre Gola, moto azwa mongonga de baba, yo ozwa mongonga de baba. Aza mongonga Carlito, yo ozwa mongonga Carlito. Me bamadilu ezali, olanda ifali te, jaloux, jaloux, madilu mobimba. Azwe te, azwa te, ayemba nde nzembo akala. Oyebi ya Ferre ayemba nzembo ave jaloux kala, oyebi yango? Ferre ayemba nzembo ave jaloux, moto ayemba nzembo ave sikoyo, oyebisa. Chateau pa pamba. Nalaba nde nzembo ave jaloux liboso, na banda nzembo ave jaloux liboso. Alanda Ferre. Bino baponi Ferre alandaka na banda. Wana raison. Soso tovanda na biso ko. Fivette Mayamba, omoni monde etala biso na minute oyo, parce que monde eza bouleversé na minute oyo. Bafani baolanda cleboa.com, bamama Mili Nzembe ya tous, pepele ya Mbetolo, baviki Mbelani, patron ya Londres, ba Jean Paul Weli de London baotala biso na madame na ye Merveline, mama na Kenaya na fondation na ye Welpay. Merci ata Shela Mbelu Kasongo, joyeux anniversaire à toi Shela Mbelu Kasongo, merci à toi. Ya Wili Pensiene, champion Adol avec force na kati ya La Rochelle wana, bajipa mystique, bapala mystique ya Gauthier Mascott, leader ya Londres, Vicky Melani, patron ya Londres, James Kabengele, bon séjour à Kinshasa avec toute sa famille. James Kabengele, merci à toi. Et puis merci à toi Dédé Lucas Kashmani ya madame Mamisa Lucas Kashmani, couple impeccable. Dédé Lucas Kashmani, notre triple nationalité, congolais, américain, français. Merci à toi, Noti, avec sa chanson Motema. Continuez toujours à s'abonner sur sa chaîne YouTube, Noti officiel. Noël Kamaya, le nécessaire. Merci à toi, Monique Bambi, l'américaine la plus suspecte. Monique Bambi, merci à toi. Merci infiniment, Doré Mayani, la française. Merci, merci à toi, Doré Mayani. Et puis, Mermos Passi à Madame Belinda, couple impeccable, croisement Boka, sa Croix-Rouge. Espace, c'est moko chez Mermos Passi na kati ya France wana, mais na kati ya Kinawa, espace eza na Barumbu, Croix Rouge. FM Fivette Mayamba, komona ba propos na ndenge s'attaquer na pasteur Denis Lessi. Ça dit à quoi? Parce que atangaki kombo ya Ferre na ndenge mabe te, mais olobi mutu oyo akofinga Ferre Gola, okosan charger na ye. Qu'est-ce qui se passe avec pasteur Denis Lessi? Non, alobi da mabe te. Moto aza homme de Dieu, pasteur ye moto aotaki mo teke créer polémique. Ezolingi créer ce polémique mo boye oyo eza tolingi mifingisa no pour rien, mpo eza YouTube, obele ya YouTube, mokolo ayebana te, mwa moke ebana te. So ye na buzoba, ozwa buzoba. Amon biso buzoba lesi tomesana nango daa kala. Tofinga eloko elongolanga ya te, bada kofinga na ndute eyebana o na banduta. Soni ya kofinga te. Oyo eza nduta ya injure na fille toko fona kata na nduta. Bajo mosuku bango olingana, bango basa banduta. Oh, bambele bepe bana nduta na nzoto, nduta ya injure te, nduta ya sinonima salité te, mponga aza sale fille te. Naka kano na mwasi na kitoko makasi. Ta mama sa botanga za lokwa bombo. Babi basa propre balata kaleso te. Nga za kaleso te boyo bosanyo. Da loba nga za kofanda bosaka bongo. Saka ba boka abe ntunga te na ba boka ngoso. Alors FM tokomi na suka entretien na biso ezali plaisir ya toyamba yo. Elle s'appelle Fivette Mayama FM. Toyambaki yo na cleboa.com na année 2021 en tout cas tobandi yango en beauté. Plaisir ya toyamba yo message ya suka et puis ba dédicace na yo ya ba V. Parce que bonne année, on continue tous en janvier. Eh, merci à madame Karine Kibiso, mes condoléances à toi, madame Nanga, Karine Kibiso. Ah. Mes condoléances à toi, tu perdre beau-frère Naye. Papa David Le Brie, ah, bah, courage ebele, famille Le Brie. Krina TV. Eh, ouais, madame Nanga. Eh. Atukufi beau-frère Nelo Bebembe Bima, tozala wana na clinique chinoise. Mavadi Matutala ya Zawe Joe, petite sœur propre malgré ya feza lingos ekesi fizo la papa Lubata depuis Londres, eh, ma famille, hein, bambote ebele na yo place bozali. Masa na nga Nathalie Lovata Lova mama bijou d'épouse 001 LM Lili Mutombo Eric Etola Empire Hirohito yoko tata sans mabanga. Donc Eric Etola Empire Hirohito depuis Bruxelles, Babylone ma Versace mwana Nzambe mwana ilaka. Donc Nzambe apambola mobali ya pembe, apambola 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 mpo oyo ozalaka wana. Masa na Karine Nzola babike yanga bon anniversaire ma fille chérie Chandi Mampuya bientôt, hein, dimanche déjà toyebi que ça va yinda. Merci na lelo ya fort ya fort ya fort ya fort LM Lili Mutombo Merveille Rebecca, bambote ebele na yo na Deje Tula Jenny Kabeya alandanga fort Jenny Kabeya de moi elenge ye, bambote ebele likolo nango. Donc bapage tout, bapage polémique nyonso oyo bakumisaka mpe ya le padre azala bien na shetani. Nalela bino fort, babonane na bino e Nzambe Arafat asekwi awa Nzambe. Donc merci na nyonso. Madame Gutu, numéro nanga eza +243 9 94 Ya Willy Musheni. Ya Willy Musheni de véritable code ya mboka azalaka. Mboka tour du monde. Papa social, papa social, papa. Donc ye pena donc papa social quoi. Oyo alemoko Willy Musheni takata lai. Voilà. Eh, donc bijoki asunga mutu tu sans arrière pensée. Donc kaka bino bolobaka bongo, ezalaka bongo, tasalelaka mpo aza moto aliaka na bato bacode ya mboka ebele mpasi oza bambote ebele na yo. Donc ma maman chérie Belinda Pungi Kodia, bapetite sœur nanga tout partout boza, eyela bino fort ya Jenny Sharon, Cornélie Corinne depuis Grèce, pardon, eti na nga na antenne kuna bino so bambote ebele mpasi boza, na lela bino ya fort ya fort ya fort. LM Lili Mutombo de Kati, Nadege Tula la Cédoise, mwana poto ya 4 heures. Nadege Tula la Cédoise. Deborah Bwanga ma jumelle Papi Cheli, bambote ebele na bino, yosa sans bino nalela bino fort ba marié. Merci beaucoup, c'était Fivette Mayamba. Merci à toi, FM. En tout cas, la star. Asalaki biso plaisir et les cleboa.com, la chaîne d'actualité, mine information. Ensemble avec les vôtres, Bakali Prince, journaliste artiste, journaliste international. Merci à vous, garçon de disque. Merci JR Kumbi à Madame Belinda, couple impeccable, couple ya Kitoko, Mobali Kitoko, moi Kitoko, Bana Dega. JR Kumbi, il y a Madame Belinda, il y a Madame Mireille, j'allais dire merci JR Kumbi à Madame Mireille. Na kati ya Allemagne wana mwasi ne azalaka moko aza fidèle na mwasi na ye Madame Mireille mpe aza fidèle na JR Kumbi, couple impeccable. Et puis na kati ya Paris wana couple impeccable mpe ezalaka moko. Et puis couple Cashmani, Dede Lukasi Cashmani ya Madame Mamisa Lukasi Cashmani, merci à vous, merci infiniment. Na fondation eza moko bomesana na nkombo wana Welpay, merci à toi. Jean-Paul Welly de London ya Madame Merveline, merci à toi mama na Kenaya na kati ya Londres. En tout cas, ensemble construire l'avenir. Merci à toi Jean-Paul Welly de London. Et puis chez Lambelu Kasongo, joyeux anniversaire à toi chez Lambelu Kasongo, merci à toi et merci encore une fois de plus. Mermos Passe Mokonzi ya commune à Kimpe Barumbu, président d'homme na Lille, Mokonzi à Lille, merci à toi grand frère propre, président d'homme na Lille, merci. MHLMB Resto Bar Willery wana Marie-Hélène Linongi mama, bon séjour à Kinshasa mama de moi, ma maman chérie, maman Émilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo ya Gauthier Mascotte Vicky Mbelani de la nation, tonton Banda Manga ya Pichu Boss Lady. Continuez toujours à s'abonner sur notre chaîne cleboa.com ensemble avec les vôtres Bakali Prince, journaliste, artiste et garçon de disques. Au prochain numéro, merci Nantes pour de belles images. Je vous retrouve avec le même plaisir. Au revoir, bye bye.